Bande kobalandi ya vuvo mu télévision bote omabota na bino bino baye bozwi lisusu lipaku ya kolanda vuvo mu télévision mukulu mwalilo oyo ekumbeli bino lisusu émission ya sika na kati ya ba émission auto meseni kolanda na vuvo mu télévision to pesi bino penza ba mbote bisika nso bozali pe totondi bino botondi bino wana bozali kolanda biso na kati ya République démocratique du Congo. Bino wana bozali kolanda biso libanda ya mboka na nzela internet na biteni nyonso ye bino bozwami bambote na bino bisika bozali. Vamo télévision etando ya bolamusi baindo na pungi. Vamo télévision etando ya bwana pe maile ya baindo. Vamo télévision etando ya bonsomi. Na kati ya bamanaka na yango na vamo télévision ekoyaka se na tina ya kopesa kabino mateya oyo ekokumbela kabino boyebi na kati ya bomoi na bino. Pambate na kati ya mfumo ne songi andila bango baile leko na tina kotangisa mtu muindo alongwa na kati ya boyinga oyo azali na yango tala pe mukumba iye vamo television ezali na yango kaka na mamanaka nusu kulekisa kana tina se ya kopesha kabino matia ya kokumbela kabino baboyebi pe ya maya mingi oyo tango mosusu tozangi kuyeba ne mokolo malelo vamo television ekanisi lisusu kokumbela biso emission ya sika na kumbu ya Bizaleli. Pona nini emission Bizaleli ekoya wakati ya mabota na biso? Na kulike na tango boyoki, motu ya emission yango Bizaleli elinkolo wa nini? Banso toyebi Bizaleli zali nini? Po moto, nyama, po mokili etambola, ekotambola kape na kati ya Bizaleli. Elinkolo wa ki ete, Bizaleli ezali kozala ya batu. Kozala ya nyonso na kati ya mokili. Pwete yango ne simbi fonctionnement ya mokili. Bizale. Bizale li ya bato ezali. Bizale li ya banyama ezali. Bizale li, bizale li, bizale li. Nabiteni na yango nyonso. Ne vamo televizyon. E kanisi kolobela bizale li yango. Kola kisa kabino yango tango nyonso. Lokola bizale li yango ne zali kozala ya bato. Kati na mokili. Tepe ya kozala ya nyonso. Kati na mokili. E simbi bomoi. Ya biye biso zali na kati ya mokili. Ndepe na kati ya emission iye tokoya kolakisa bino bele ya makambo oyo misusu toyebi misusu pe otozangi koyeba ya mabe tope bongo ya malamu bamba te na kati ya Bizaleli alikaka te na Bizaleli ya malamu kasi pe na Bizaleli ya mabe tokolakisa mabe na tina ya koluka kolongola mabe koti ya bulamu na biteni nyonso. Tokola kisa malamu, natini ya koluka, kokoba kosale la malamu wana. Pwete na kati ya Bizaleli, na lolenge oyo kosale la yango. Ikuiko kumbela yo, malamu, mapamboli, mtomboa, mkita, nanzila ya Bizaleli. Kaka pe na kati ya Bizaleli yango, ikuiko kumbela yo pe, lisuma, libabe, kokita, konyo kwama, milelo, kufa, kaka na kati ya Bizaleli. Sikawa isengi to yeba, nini yango isengi to sala. Po kumbe la biso bulamu, pe nini yango isenga mina biso teko sala, po kumbe la biso mabe. Tala mukumba ya emisyon i. O vamo televizyon, akanisi lisusu, kukumbe la bino, nanzela ya mosali na bino, tata mupepe tumonamu. Oebo, meseni mingi kolanda, toko mona na emission mokolo mwalelo na tina kopesa kabino manaka kasi leto ye lisusu na emission ye Bizaleli oyo vamo television ekanisi lisusu tokumbela bino po toka kosolola kana bino yango tina ya Bizaleli tolobaki tupito yuchu kolobaki Bizaleli simbi kozala ya bato na kati ya mokili nzoka na kati ya mokili ya bato biteni na biteni ezali na lolenge na yango emitambusa bato na bato pe na biteni ebazali bazali na lolenge na bango bamitambusa. Tukuzwa ndaki saka kaya mwana oya botami kobota manaye kobima naye na mokili akuti Bizaleli songolo oye akubana kuya kosala komela libele za Bizaleli eza Bizaleli akuti system moko boyo baboti ne bazokumbela lobi peta ngwa koli azu mayele akomi peta ngosu ko reproduire kaka mai oye akutaki kosala soki zaki mabe akumbi kaka mabe yango kino kokola naye. Soki pe yaki malamu, akumbi malamu yango kino kokola naye. Yango na kati ya mission iye, toko simba penza biteni nyonso. Pamba te Bizaleli, yango ni simbi bomoi. Yabatu.
bomo ya bikilamu bomo ipe ya mokili ya ngoto kusimba biteni nyonso pona kuduka kutia malamu tukusimba biteni ya politika tukusimba biteni ya religion tukusimba biteni ya santé tukusimba social tukusimba société na biso na niveau ya ba école na niveau ya ba université na niveau ya ba famille na kati na mabota biteni ya lolenge na lolenge po ezali na eteni moko te oyo ezali kasi ezangi bizaleli biteni nyonso te ezali na bizaleli yango tolobi esika mabe oyo tokozala soki tosimbi bino baya politike bino baya religion bino baya sante bino na biteni na biteni eke mabe ezali biso toyoka na ntina ya kodenonse olakisa kasi eli eloko ya kokangela kanda te ezali na eloko ya koluka kobongola mabe elongo mabe ekoma bulamu biteni mpe oyo tokolakisa ya malamu ezali na ntina kaka ya kosimba yango makasi totika yango te po ezali na mingi ya makambo tokosalaka na mokili bayiki tokoyeba te ke eloko nazosala eza mabe ekokumbelanga mpe ntango mosusu likambo moko boya mabe na kati ya bomoi nanga toyebi yango te to mpe eloko nazosala eza nango ya malamu ntango mosusu yango na kati ya ignorance to mpe na kati ya kozanga koyeba yango biso te tozali ya kokokela na ntina ya koyeba mabe nyonso ya mokili to bolamu nyonso ya mokili pamba te ya mbokuzu na biso kobotama ezali na baye oyo bazala ya mobiso bamona ya mingi mpe bayebi ya mingi koleka ntango mosusu biso tokotelema te tokobanda koya biso moko te na ntina ya kotalisaka bino bizaleli pamba te soki biso tokoya biso moko liboso na bino ekozala kaka na ntina ntango mosusu ya kotalisa bino mai oyo toyebi bongo oyo tozangi koyeba oyo bakuluto na biso bayebi yango ekuke ezali ya kofungwama na kati ya Vwamu Television na kati ya émission ye bizaleli ndeko mopepe abengisi bino bandeko na biso ya politique bandeko na biso ya religion tobengisi bino mabota tobengisi bino tata mama elenge oyo azali na makanisi ya malonga oyo ekoki kokumba ntombwa mpe mbongwana na kati ya kozala na biso na mokili boya Vwamu Television ezali etando mpona bino basusu bazobanga koya kopusana pene ya Vwamu Television ntango mosusu bazali mpe na makanisi ya malonga oyo ekoki kokumba mpe mbongwana na kati ya kozala ya bato babangi koya na Vwamu Television ate biso tokokende kuna te te bozali kotalela yango na mosika Vwamu Television ezali mpona bayindo banso na lolenge nyonso oyo ozali ata yo pasteur ozobanga oza na makanisi na yo yaka ntina na biso toye kobongisa nde mokili tozolite contre mabe elongwa kasi totia nde malamu yango tobengisi bino bandeko ya lolenge nyonso tata mama elenge mwasi mpe mobali oyo mundu ezali na makanisi ya malonga lokola bizaleli nde ezali mokili bizaleli ezali mokili seke biso nyonso toyebi mokili mpo tozali kovivre na kati ya mokili na kozanga te mayako ya kotalisa na kozanga te makanisi na kozanga te kolakisa ezaleli moko ntango mosusu mpe ya malamu mpo basusu balobi na kati ya mabota na mabota to mpe na kati ya bikolo na bikolo bato na bato bazali na ezaleli na bango basalela mpo soki ndakisa biso toyali na biso baya kasai biso yali na biso baya ya mujimai biso yali na biso baya ya congo central nayebi ntango mosusu te mayelekaka na bangala seke mpo nayeba yango nakoyeba yango atravers na yo mongala oyo olakisi biso toteyi mpe bandeko bangala masusu bizaleli ezali bomoi bizaleli ezali mokili bizaleli esimbi kozala ya bato na kati ya mokili mpo ete bizaleli ezali kaka mai oyo tokosalaka mokolo na mokolo kolala kolamuka yango ezali kobota ezali na kati na kotanga na kati na kolia na kati na kolata na kotambola na lolenge nyonso ezali bizaleli yango Vwamu Television efungoli ekuke mpona bino soki yo kokoma te kasi soki biso tobeteli bino ekuke bofungola mpe motema maboko mpona koyamba biso mpo ete tozali kaka na ntina koya koluka makanisi oyo ekokumba mpe boyebi nde tolobaki liboso ke tozali ya komikokela te toyebi te nini nanini oyo esalema to ezala yango biso tozala ntango mosusu mpe toyebi yango tokoyeba yango atravers na bino bandeko balandi baye bozali kolanda biso na bisika nyonso boya boya ebele na kati ya émission na bino bizaleli oyo ekolobela ekosimba ekotalisa biteni ya mwa mingi na kati ya kozala na bato
namuki. Toko so mwanda kisa muke, nakacha kuzala na biso, nakacha bizaleli. Natango wa ebandeli, tuya natango wa bakuko na biso, ndenge tu yebeli. Soki to keina eteni ya kulata, batali saki biso ete, toko lataka na tina ya kuluka kozipa nzoto. Kubana suki ya moto tina songi ya linzaka. Toke kote ya bana ya basi, suki na yo, ezali reserve kaka pona molonga ni na yo, kasi ezali oyote kuhiko koma na miso ya batonyo suko muna peko sima. Ezali ezali limo bimba, oba kukona biso bazala kina yangu, pe bato saka, baibaka kubomba nzoto na bango. Kosa la kasi na mukili, totala lolenge oyo ezali liwana ya kulata, ekomi na kati ya kosa la nabiso na mukili. Tuna bomo inabisho ya mukili na mukili. Bilenge basi, balata ka lolenge ni. Suki weza leki sakre, reserve pona mulonga ni, lelo, ekomo na yango pona mutonyo sua simu. Tobungisi yango. Sika wa foto yeba, ebandaka ndenge nini, pe esika nini o ekata na ki, poto defa, tuto koma na bizali oto za ina yangu, ya kutika nzoto na biso, li banda ya mukili mutu. Mola tuto zali kulata, izali kulungo banati. Uzali kota mwana nzela na soni, ya kumona pe ya kutala, mutu musuwa latite, kasi ya bimina nzela. Mutu musuwa zali bolumbu, po alati mwato oe lakisi ye, mobimba na ye kino na kati. Wana izali limabe. Menokola na ibandeli pa inabiso za lakati, seki to zuwa ngo, e uta quelque part. Bato moko songolo tope, e bimela kote moko bwepoto yeko kopia ngo wakoko na biso bazaki na izali ya lulindu wanati. Ndi ya ngoto kubana kumubila na kati ya emisyon na biso. Toko simba, tolibi malamu, toko simba biteni nyonsu. Mayamabe zali mingi kati na mokili, tamo suko leka ya malamu. Po mokili na biso zali domine mingi na milimu ya malamu te. Seke lokola, mokili na biso zali domine na milimu ya malamu te. Tango vamo televizyon ye, e yesiko na tine ya kukombatre mokili wana ya mabe. Nandila ya ba, bemisyo na ngonosu toko utali sa kabino, e ye na tine ya kukombatre mokili ya mabe, kuzongi sa mokili ya malamu, po tuzali na eleko ya sobanza. Owa lubande kona biso na tenya Kongo Central, to bongo la bizaleli. So ki ya malamu, toko tika na malamu, toko sali. Ka so ki ya mabe, eko singa na biso to tika, pambate bato na bato bazali na lolenge na bango bako mita mbusaka. Na lolenge ya kuzala na bango. Kasi biso mingi ya maitoni kusali la, ezali maipenza o elongo banite. Na kati ya kuzala na biso, ekumbi soni, ekumbi pasi. Potolo wakia one bandelike, nanzela kaka ya bizaleli, eko kiko kumbe na yo bolamu. Ntombwa, nkita, bomengope, nyonso ya malamu, nanzela ya bizaleli. Kaka pe nanzela ya bizaleli yango, eko kumbe na yope maye, ya mabe. Yango se kito sala keba, na mingi maito kusala. So kito sali elongo na bandeko na biso ya reji, na kati na koloba na biso ba ilistrele, biso nanu ba imanj to ba foto, ya kotala, elateli, ya bilenge basi, pe bilenge mibali, na kati ya bomo inabiso, tope na kati ya mukili inabiso bayi. Yangoto yeko teleme. Okotale lenge mwasi, azo bima na kati ya ndako ya baboti na ye, azo tambula na nzela, alati dekali, alati minijup, alati kolon, oye lakisi kibo ye mobimba. Wapi valer ya bonengwa. Wapi valer ya kibo mama, wapi valer ya kibo mwasi ipaini. Natangu oza liko spose nzoto na yo, ibosho ya mukili. Elenge mobali, nzoto na yo pe, ezali sakre. Reserve kaka pona molonga ni na yo. Kasi elenge mobali, abimi nanzela, alati pantolo, bakata, kata, kata, kata. Mipende niyo sa liko muna na libanda. Bapuwa linyo sa nzoto na liko muna na libanda. Nani atala yangu? Oza komi sambu sa yomu. Ezali lima be wana. Na ibandeli ezalati. Kasi ya kuya. Toko tele mela mingi penza bizali lima be bande kubalandi. Niloto zikata umusu ndakisa ya ezali limoko. Kasi tango mabisho na biso basuze kulanda. Toko zinda penza na muzindo. Po balobali lisesi moko ke. Batretaka. Efete.
kasi il faut que nous ko traiter cause pour ceux qui bisto le biga kino bilenge basi botie kolata mabe boye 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 c'est le quoi fait oui bimi mais photo kende nanu na ebandeli ya ko luka ko yeba molato yango ya mabe et uti wapi pe côté le lenge nini biso mingi ni to bana ko kende nanu kuna pour te biso ki to ke kuna to kundoli yango to lakisi yango na mukili et ko la musabe makanisi na biso tant to ko ya ne fait to komona mbongwana e kokote kasi nyonso yali ya biso ya kolobate et sika biso to kosukela tant mo subino ko ko compléter pe biso pote e jaina na moto ki wa yebi nyonso se bangomei tata moki o ezangi pa ina ngai ezangi pa yende yango to ali ko insister ko bengi sabino biso penza na kati emission oyo ko zela biso esengote ya kolika katango nyonso biso moko. Mais bah il va consacrer que pour tous les gars quand on se bise au mugu, ceux qui viennent vous allez coyater, ceux qui viennent vous allez coquiner ma bise, on est consacré que tout va nakoya bise au mugu. Car si bise au pied de la poste, tout y est bas, tout zoua. Vous évitez au mugu, ceux qui vous êtes épaillé la bise. Ceux qui vont consacrer la poste y a quoi, zoua bise, beaucoup bien la bise au canal numéro ils allaient afficher, na c'est étendu. Na tina y a quoi zoua bandimbole à malonga. Pour la coûte d'un abisso, peu pour la coûte de l'engagement, et que ça les ma poète et bonne émission à bino, y est et sika bizarre. Tolé au combat à bino, la katia émission, la biso bizarre, et oye pour la coupe bon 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 na katia, maïto kosalaka na mokolo na mokolo. Tokanisi li sous kozuanda kisa, ya isali ya botos. Botos. Respect. Tolé au vanda na katia mokili. Baboti baboti bana baya bazali baleki bazali baninga bazali mais na kolika moto soki azali kosolola na moninga na ye tozuka kanda kisawana azali na lolenge oye akosololela na moninga na ye amasa boni kimia azali moto siko akoki kosolola pena leki na ye akoko benga ye petit bongo moto akoki kosolola na kulutu na ye akozaila na lolenge ni kozela lolenge nini kasi leo to likomona baleki bali koyebana te bakulutu bali koyebana te basi bali koyebana te mibali bali koyebana te biso nyonso bato esa ezali li mabe oui singi to lite contrairement to luka to zongisa mokili na ibandeli ya tata mokili pambate nzambe tanga salaki mokili na ye ye na ba angelou hein ba mbasi milimo bazalaki na collaboration ya malonga ya kopesa pe koyamba botosi batambolaki na alima batosaki mibeko yango moni mokili tata mokili ya ali malamu kasi biso bato ni to bebisi mokili ya tata mokili na bizaleli na biso otokotisi na mokili yango toye kozongisa mokili ya tata mokili na maboko ya tata mokili. Ce qui est ma belle, c'est que tu es tout à mon panti, tu es malade, tu es tout à mon panti, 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 mingi to lobi ke mokili na bisali dominé na mai ya mabe yango to kotelemela mingi sika wana kasi bisali be ya malamu ezali na tango ebande tango bakoko na biso batosaki tata mokili na nzela ya bonzambe na bango ezali ezali ya malamu to bungisi lelo otobungisi lelo lelo bayike botosi ya biso bato na tata mokili ezali te me na tango bakoko na biso bazalaki na botosi bayaki na botosi na tango moto azali ko respecte to pe kotosa ba principe ya mokili abieti na ali mwana tondakisa mwana na bota mina kati ya libota oyo tata oyo mama oyo yaya oyo leki na kati ya mokili isingi na lata boye na tambola boye na lia boye na mela boye na sala boye na simba boye na kende boye soka li kotosa yango siki ya zali na sielo tuma ya tata mokili azali kotambola boye longo bani nde mai oto lobi kokumbela ye ezali mapambo etango nyonso mais soki yo ozali komitambusa na kati ya milinga milinga na kati ya kilikili tango osu na kati ya kozanga koyeba po mingi basusu mai tosala lelo toyebi na biso yango te po soki kaka moto azo fime azomela sigarete bakomi penza na iloko oyo ezali komela fume est préjudiciable à la santé bakomi yango oyebi ntango mosusu nokota wana te bayeba yebi yango balimoli mpe ntango mosusu
yali ko nuire santé na biso yali ko bébé sengo même moto akeiko somba yango Amélie akeiko somba yango Amélie mususu pe atikala ko tia kate ke maloba wana nde ni ko lakisa ke so ko zali ko mele yango to mushiri ko bomba nzoto nayo atia kata yebita ebi yango ti donc azali ko sala mabe o zali ko bomba nzoto nayo me na kati ya kozanga ko yeba yango tala mukumba to yena yango tala mukumba to yena yango moto mususu ali ko sala yango na kati ya ko yeba ebi ke loko na li ko sala zali mabe masali yango ka asali yango ka bande ko balandia fo mu télévision mokolo malelo ezalaki mokolo oyo to yaki ko kumbela bino to pe ko pesa bino to lo ba ko annoncer bino ta mususu émission na biso bizaleli na lolengela yango ekozalela o to uchi koloba na kati ya bizaleli to kusimba penza biteni mwa mingi ya kozala ya bato kasi na mokili okola bizaleli ezali mokili okola bizaleli ezali bon moyi biso kasi na mokili biso kati na bon moyi. C'est que ma immense Tokoloba est concerné par Bisso. Émission à Bisso, ce qui va encore consommer cause à la Tina et Tina Bisso, il y a technique, et Tina Bisso, il y a réalisation. Beaucoup de gens qui sont en colonie sont en Bali mardi. Nangonga à 16h30, Kino 17h20. Ils allaient Sikawa et Bisso Nabino, Tokoloba n'a pas de sol. Kasi. Ce qui t'a mon sou, banco se miko zala, pomba tito ebi mokili na biso lenge yango tambolaka. Mon colonel se kokuta émission, bizale le liko sa vitano na bino, boza pete, bole kate. Bozo en tango kopesa, ngonga, lito ina bino, peliso na bino, nandile avant mou télévision na émission, yé bizale li. Et si kap te kokuta na bino, pona kosolo na bino, maye, ya moutu. Émission na bino, bizale li, et kobana kopesa me pa ya moussali na bino. Tata, mon pépé, tout mon âme. Qu'est-ce que tu as dit? Tu as dit que tu as mon côté. Biso mon côté. Les gens qui biso moko poete to mon côté, tu as dit que tu as yango que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit na bango as dit que tu kaka bolamu na kati ya kozala na biso na mokili pe na kati ya bomoi na biso ya mokolo na moko. Ce qui est aux aïnes à Malonga, yaka. Toko yamba bino, toko solola pona kolakisa. Pona kolakisa, na bandeko bayali kolanda biso penza. Ce qui pourrait être makanisi ya kokumbela biso, tamo mususu lobi ke ngana koleka na ngate kasi, na kokumbela bino oyo. Boya, tozali, ouvert maboko ya biso yali ya kofungwa mapenza, pona koyamba ba reproche, ba remarque, makanisi na bino, ba constant, nyonso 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 ya mabe, topi ya malamu, tozali wana. Pona kuyamba yango poiti to yina tina ya kulakisa na tina ya kutangisa pe na tina ya kupesa toli na kati ya mukili tozongi sima tondo na bino bande ko balandi ya voix mu television na bisika nyonso ye bino bozwami bayi kupesa kabiso tango pe ngonga na bino ya kulandaka vamo televizio na bamanaka na yango oyo ekukumbela kabiso tikate bopesa pe lisusu tangu pengo ngwana bino na kati ya emission oyo bizaleli oyo yena tina ya kulakisa biso olenge ya kozala na biso na kati ya mpi soki bosepela kina na biso na kupesa bino programme ya emission na biso mukulu mwalelo tozongisa matondo epa ya tata kwa kuya kalao maisha bango bazala kina sima ya kitalatala na tina ete bakomisa biso kitoko liboso ya banda kuna bino pona nini tene tene ya réalisation tola kibongo na tata Ntimba Siluvundi pe kuna tene ya régie finale et pa ya Nkumu Ngala tozongi sima tondo et pa ya tata Ndombele Botale bisika bozali bambote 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 ya mingi penza na bino toko benga bino lolenge nini lolenge ya kobengela bino ezali te totondi bino ka tozongi sima tondo na directeur général ya chaîne Nabiso Vuvamu Télévision, Bisika Bazali, pour être pessi biso di sous bongo, grâce, topé espace yé. Pour l'unité, tozong sa matondo, et pas ya directeur, ya programme, ya Vuvamu Télévision, tata kan kondamboui, Bisika Bazali, ba mbote nabino. Pour l'andela nabino, équipe technique mobimba ya Vuvamu Télévision, ne bozali ko pessa biso grâce, ya ko ya,
kopesa makanisi to pe ya kulakisa mai oyo tozali na yango liboso ya bandeko balandi kimi ya mfumu kimbang kimi ya tata mokeli kimi ya mfumu nisongi ya ndila eko kalisusu kozala na kati ya bomo ina biso tokutani po na biso na bino mwami bale oyo ezali kuya na numero na biso ya yango si je nango bokoyeba nkaka mokolo wa botikala malamu.